na nzela ya Bibilia. Molongo ya malongi ezwami na Bibilia. Ebongisami na Dr. Venan McGee ya esika ya mosala tope ministere Through the Bible. Ebimisami na Transworld Radio pe epesami na ndeko Babi Mwanda. Bolandi tope boyoki malamo na bino banso. Bandeko kati na nkolo mbote. Na emission eye elekaki, tomonoki mokapo yambo. Molongo yambo kino, molongo tuku mibale na buku ya Samuel wa yambo. Na emission moye, tomonoki lisolo ya bana Israel, ezwaki eleko ya bikeke mingi epai wapi. Eteni ya bato, bazalaki kotambwisama na mokonzi wa basoda oyo, azalaki pe zuzi. Elingi koloba ete, azalaki kosambisa pe kokata makambo ya bato. Buku ya bazuzi, ya bakondi pe ya Samueli, ezali kolobela lisolo ya bana Israel baye, bakokende omboka esusu. Bokondi oyo alobelaki ezali libota eye Yawe apesaki elako na Dawidi. Ezali eleko ya solo oyo ebandi na lisolo wa bato. Na esika omabele pe na Dawidi mokonzi ya bana Israel. Buku wa Samueli etalisi makambo mibale. Ngambo moko kokoeisama ya baye bazalaki kopesa mbeka epai ya bana banganga Nzambe Eli, pe ngambo mosusu kokoeisama ya mokondi Dawidi. Yango Nzambe na bokondi bwaye akotia Samueli na esika ya Eli, pe Dawidi na esika ya Samueli. Na mokapo ya yambo, na molongo ya yambo kino mwambe, tomonoki lolenge batalisaki biso ete mobu na mobu Elkana azalaki kotika mboka ya epo ya kokende kosambela Yawe wa bokasi bonso pe kobonzela ye miboma osilo. Esika bana babali babale baeli Ofni na Pinekas bazalaki banganga Nzambe. Mokolo moko Elkana abondi libonza. Azalaki kobakisela Ana eteni esusu Nzambi apusi kolinga ye mingi ata Yawe apesaki ye bana te. Mobu na mobu tango bazalaki kokende o tempelo ya Yawe, Penina azalaki kotumola ye. Bongo Ana abandaki kolela, pe azalaki koboya kolia. Na molongo ya libwa kino tuku mibale, tomonoki lolenge batalisi biso ete Ana akei kosambela ondako ya Yawe, sima ya kolia. Alakeli Yawe elako eye. E Yawe, wa mapinga, soko olingi otala mpasi ya mosaleli wa yote. Pesa ngai mwana mobali na kobonza ye na Yawe. Mokolo Ana aumeli kosambela Yawe, Eli azalaki kotala monoko mwa ye. Akanisi te alangwi. Alobi na ye, okolangwa te tango nini, kende kolala. Kasi Ana azongisi ete na langwi te. Elkana ayebani na waye Ana, pe Yawe andimeli ye. Ana azwi zemi pe aboti mwana mobali, apesi ye kombo Samueli. Tana na bokuse mae, tomonaki na mission eye elekaki na mokapo ya yambo, molongo ya yambo, kino molongo ya tuku mibale na buku ya Samueli wa yambo. Tolanda sika mae, tolengeli po na bino mokolo mwa lelo. Samueli wa yambo, mokapa yambo molongo ya zomi na libwa, kino mokapa mibale molongo ya tuku mibale na mibale. Mokapa ya yambo, molongo ya zomi na libwa kino tuku mibale. Okati ya ba Israeli ya kala, kozala ekomba ezalaki likambo ya mpasi makasi. Eloko ya motuya ya basi ekomba ezalaki se losambo. Yango Samuel abotamaki na losambo ya mwasi na molende Ana, mo Israel oyo azalaki ekomba. Na mibu nyonso libota oyo ezalaki na limesano ya kokende oyo ngumba ya Silo epai wapi ezwami tempelo ya bana Israel.
molongo atuku mbale na moko kino tuku mbale na misato. Nazokoba na botangi lia mokapo ya yambo lia buku ya Samueli ya liboso. Mobali wa ye Elikana akeye elongo na libota lia ye mobimba kobonzela Yawe libonza liye bakobonzaka mobu na mobu. Akei kokokisa elako ya ye. Kasi Ana akei te. Alobi na mobali wa ye, nakokende bobele soko mwana atiki mabele. Nasima nakokende na ye, nakolakisa ye na Yawe pe ye akotikala wana libela. Mobali wa ye Elikana alobi na ye, sala lokola olingi pe zila te mokolo, mwana akotika mabele. Yawe asala lokola alobaki. Bongo mwasi atikali ondako, akolisi mwana te mokolo, alongoli ye o mabele. Samueli wa yambo mokapo ya yambo, molongo atuku mbale na moko kino tuku mbale na misato. Mobu elandi, libota ezongi o ema wa Yawe osilo, kasi Ana akei te. Alobi ete akolongwa ndako te kino mwana wa ye atiki mabele. Oeleko ena, mwana azalaki kotika komele mabele na mbula misato. Na kolanda mobeko, kaka babali baye bazalaki kokende oema po ya kosepela bafeti misato. Basi bazalaki kokende kasi na makasi te. Otango Ana akomema Samueli osilo po na mosala ya balevi na banganga nzambe, pe Samueli akozonga lisusu te ondako ya mama wa ye. Wana elaka Ana asalaki na Yawe. Molongo atuku mbale na mine kino tuku mbale na mwambe. Nazokoba na botangi. Mokolo mwana atiki mabele, Ana akei na ye, akamati ngombe mobali ya mbula isato, ngoto ya fufu ya mbeki ya vino. Akei kotika Samueli ondako ya Yawe osilo. Samueli azalaki na ino elenge. Babomi ngombe pe bakei na mwana wa ye epai ya Eli. Ana alobi, nabondeli yo mokonzi. Ngai nazali mwasi oyo atelemeki awa penepene na yo tango nazalaki kosambela Yawe. Nasengaki Yawe mwana pe Yawe apesi ngai mwana oyo. Sikawa na ye kotika ye o maboko ma Yawe seko. Bomoi bwa ye mobimba akabama na Yawe. Pe gumbameli Yawe wana. Samueli wa yambo mokapo ya yambo molongo atuku mbale na mine kino tuku mbale na mwana. Mokolo mwana atiki mabele, Ana akokisaki elaka na kokende kotika Samueli o ema ya Yawe, pona asala kuna mosala bomoi na ye mobimba. Ezalaki mpasi te Ana akabwana na mwana wa ye oyo azalaki nanu elenge. Kasi asalaki yango po ete azalaki kotosa Yawe. Mokapo ya mibale. Tokomi na mokapo ya mibale wa buku ya yambo lia Samueli epai batalisi biso te Ana atondi Yawe matondo na losambo oyo babengi nzembo ya Ana obondeko bwa kala. Ezali nzembo ya kuumisa pe kotonda nzambe oyo toyokaka na nzembo ya ngondo Maria na mpaka Zakaria otango amonaki mwana Yesu utempelo oyo batalisi biso sango elamu ya Luka. Awa na ebandeli ya buku ya Samueli ya yambo tozali na nzembo ya ye Ana atondi nzambe. Kasi na sukali ya buku ya mibale ya Samueli, mokonzi Dawidi atondi Yawe na motema wa ye mobimba. Samueli asali mabongisami oyo po na kolakisa malamu eye mosala na nzambe awa ose esengi kongumbamela ye. Yango Ana alobi maloba malisakoli na lisolo ya bana Israel. Molongo ya yambo na bandi botangi. Ana asambeli boye motema mwangai motondi na esengo po ya Yawe. Nakoki kotombola moto po ya nzambe. Nafungoli monoko po naseke banguna bangai nzambi nayoki esengo awa osali ngai. Samueli wa yambo mokapo mibale molongo ya yambo. Nzambe alongoli kaka soni te ya Ana o miso ya baye. Basekaki ye ekomba kasi mwana wa ye
akokoma moto enene okati ya lisolo ya bana Israel lokola Mose Yozue. Molongo ya mibale kino mitano. Nazo koba na botangi. Mosantu lokola Yawe azali te. Zambi, bobele yo ozali mosantu. Moko te azali na bokasi lokola Nzambe wa biso. Botika bilobela bia lolendo. Maloba malofundu, mabima omonoko mwa bino te. Yawe azali Nzambe ayebi manso. Ye moto akomekaka misala miso malamu. Ye moto abuki litimbo lia bato banene. Alendisi baye bazangi bokasi. Baye bazalaki kolia malamu bakomi koluka mosala po ete bazwa mapa. Baye bazalaki kokufa na nzala bakomi kotika mosala po ete bapema. Mwasi abotaki liboso te akomi kobota bana mingi anoni. Samueli wa yambo mokapo ya mibale molongo ya mitano. Na bondeko bwa sika Yesu Kristu babengi ye libanga ya ndako. Petero wa yambo mokapo ya mibale molongo ya motoba. Pe Yesu moko alobi te azali libanga pe olibanga liye na kotonga eklezia. Oyeleko wa bondeko bwa kala bato basembo bazalaki kotalela Yawe. Sikawa batiaki elikia na Yesu oyo bandimelaki. Otango Yesu azalaki onzela ya Palestine, abengaki bato baya epai na ye. Natangi molongo. Yakani epai na ngai bino banso bolembi pe bomemi mokumba. Ngai nakopemisa bino. Matayo mokapo ya 11 molongo ya 21. Na nzembo oyo ana alobeli na ndenge Nzambe abongoli mpasi wa ye. Atangi bandakisa oyo pona kolakisa lolenge nini Nzambe azali kosala. Na oyo etali ana oyo azalaki ekomba kasi abotaki bana mingi. Molongo ya motoba nazokoba na botangi ya nzembo. Yawe azali mokonzi wa liwapo pe wa bomoi. Ye moko akotinda bato omboka ya bawato akobimisa bango. Samueli wa yambo mokapo ya mibale molongo ya motoba. Maloba oyo malakisi kozala na elikia ya lisekwa. Mboka ya bawa ezali esika baye bakufa uta ebandeli bato malamu pe mabe. Mboka oyo bakabola yango na mibale, ngambo moko babengi paradiso pe ngambo mosusu esika ya esambi. Banda liwa pe lisekwa ya Kristo, bato banso baye bazalaki o paradiso bakotaki na esika ya Nzambe. Molongo ya sambokino mwambe. Nazokoba na botangi. Yawe akokomisa mosusu mobola, mosusu moto wa nkita. Ye moko akokitisa bato pe akotombola bango. Akolongola mobola o mabele esika alali, akotelemisa moto afandi o esika bakobwakaka matiti. Akofandisa bango esika lioko na bankumu, pe akopesa bango kiti o esika ya lokumu. Nzambi Yawe apiki makonzi manse pe abaki mokili likolo lia mango. Samueli wa yambo mokapo ya mibale molongo ya sambokino mwambe. Banzembo oyo nyonso ezali kokumisa bokonzi bwa Nzambe, po ete ye nde azali na liloba ya suka na nyonso. Ana alobeli pe bikelamu ya mokili oyo esalemi na Nzambe, na yango bakomi lia mokanda ya bosembo basaleli maloba pe bilili po ya kolimbola makanisi na bango na koloba. Bakomi nzembo balakisi ndakisa oyo. Akozipa yo na mapapu maye, okobombama ose ya nsala ya ye. Bondeko bwa ye bozala nguba pe molato mwa etumba. Nzembo mukapwa tuku libwa na moko molongo amine. Molongo libwa kino zomi. Nazokoba na botangi. Akobatela bato bakokumisaka ye onzela ya bango, kasi bato babe bakobunda okati ya molili. Nzambi moto akobika na bokasi bwa ye moko te. Yawe
akosilisa bokasi bwa banguna baye, Nzambe wa likolo akobetisa nkake ya ye. Yawe akosambisa bato ba mokili mobimba. Akolendisa moto oyo ye alubolaki mokonzi. Akokumisa oyo ye apakoli mafuta. Samueli wa yambo mokapwa mibale molongo ya libwa kino zomi. Maloba maana ezali lisakoli pe etali botondi ya bokonzi ya Israel. Yakobo nkoko wa Abarama, tata wa mokili, asakolaka boyei ya mokonzi okati ya libota la Yuda. Balaam, profeta oyo atikaki lingomba wa ye, Yawe ayebisaki ye asala se lolenge bongo. Mose alobeli na mobeko makambo ya bokonzi otango Kristo akoya. Bongo maloba ya Ana etalisi te mwana wa Nzambe oyo akozala mokitani wa ngwende wa Dawidi pe akufandisa bokonzi ya bosembo mabele babengi nkoto. Na makomi oyo mbala ya liboso na lokota ya Eboi balobi nkombo Mesia oyo elakisi moto ayambi epakolami ya mafuta. Na lokota ya Greki Mesia elakisi Christos, tope Kristo. Molongo ya zomi na moko pe tukumbali na motoba nazokoba na botangi. Elkana azongi orama ondako ya ye, kasi mwana atikali pote asalela Yawe omiso ma nganga Nzambe Eli. Samueli moke akoli akomi mokolo pe nzoto kitoko omiso ma Yawe pe mabato. Baboti ba Samueli bazongaki ondako, kasi ye atikalaki po asalela Yawe. Samueli abandaki mosala omiso manganga Nzambe. Makomi etalisi malamu te Yawe apambolaki ye. Molongo ya zomi na mibale kino zomi na sam. Nazokoba na botangi. Bana ba Eli bazalaki bana mabe penza. Bazalaki komemia Yawe te. Awa bazalaki banganga Nzambe, bazalaki kosala bato boye. Soko moto ayei olibonza, mosali wa nganga Nzambe ayei otango balingi kolamba nyama na kania ya mino misato o loboko. Apiki nkania o sani to lisusu to nzungu to mbeki pe misuni. Miso akangi bongo na nkania ya ye, nganga Nzambe akamati miango. Bazalaki kosala bongo na ba Israel banso baye, bayei na mabonza osilo. Pe ata bakalingi na ino mafuta te, mosali wa nganga Nzambe ayei pe alobi na moto ayei ko bonza libonza. Pesa ngai nyama ya kotumba po ya nganga Nzambe. Akondima te opesa ye nyama esili elambami, alingise mosuni mobeso. Pe soko moto alobi na ye, malamu bakalinga liboso mafuta, sima okoki kokamata biso yo olingi, ye mosali wa nganga Nzambe azalaki kopesa ya eyano eye. Te okopesa yango sikasika wa soki te nakokamata yango na makasi. Lisumu ya bilenge lileki na bonene omiso ma Yawe. Zambi bazalaki kosantola mabonza mapesami na Yawe. Samueli wa yambo mokapwa mibale molongo ya zomi na mibale kino zomi na sam. Awa batalisi bokeseno kati wa Samueli mosaleli na Yawe na bana mabe penza wa nganga Nzambe Eli oyo bazalaki kosala mabe bato bae bazalaki koyako gumbamela Nzambe o mayangani. Bana ba Eli bazalaki ko kinola mitindo miye pe bazalaki kokamata biteni biye bileki bilamu. Elimo ya bato ba Israel ezalaki mabe. Ezalaki pe kokweisama na mambi makambo malamu na kobika pe mapolitiki. Na sukali ya buku wa bazuzi elobi boye. Otango ena mokonzi azalaki na Israele te. Mokonzi moko azalaki kosala lokola motema mwaye molingi. Bazuzi mokapa mibale moyongo tukumbali na moko kino tukumbali na mitano. Bato banso ba Israel bazalaki onzela ya masumu. Na Eli
moto na sembo abungisaki bana ba ye po ete bazalaki kosala mabe mpenza. Molongo tuku mbali na mibale kino tuku mbali na mitano. Nazokoba na botangi ya makomi. Eli akomi mobange mpenza, azalaki koyoka epai ya bato mabe manso bana ba ye bazalaki kosala bato ba Israel, pe ndenge nini bazalaki kotambola na basi bakosalaka mosala o monoko mwa ema ya likita. Eli atuni bango, mpo na nini bozali kosala bongo? Nazali koyoka yango na bato banso te, bana bangai. Mae nazali koyoka mazali malamu soki te. Bokobendaka bato ba ekolo ya Yawe onzela ya masumu. Soko moto asali moninga wa ye mabe, nani akobikisa ye? Kasi bayoki monoko mwa tata wa bango te. Yango wana Yawe akani koboma bango. Samueli wa yambo, mokapo ya mibale molongo tuku mbali na libwa kino tuku mbali na mitano. Oeleko ena, basi bazalaki na mosala moko te o ema, pe na mobeko ya Mose batalisi yango te. Masumu wa bana ba Eli elekaki penza po ete basantolaki esika esantu. Bazalaki kosala mimeseno ya bapagano baye bakumbamelaki bikeko. Bazalaki kosala kindumba okati ya lupango ya ema. Na kosala mbeba oyo, bazwaki etumbu epai ya Yawe, epai wapi bolimbisi ya masumu ezalaki te, po ete Eli atiki bana baye bazala mabe, ye pe azwaki etumbu. Natalisi uta ebandeli lia butangi makomi na biso te, basakanaka na Nzambe te, po ete ye azali na makoki ya kobebisa pe koboma. Makomi moko lia buku ya biyele o bondeko bwa kala etalisi boye. Moto aboyi ko mibongisa ata bapaleli ye akotika na mbala kaka pe akobika lisusu te. Bozangi kobanga Nzambe ezali mbeba enene oyo ekomema moto na kobika te. Touti kolanda mokapo ya yambu. Molongo ya zomi na libwa, kino mokapo ya mibale, molongo ya tuku mibale na mibale, na buku ya Samueli wa yambu. Mokapo ya yambu, molongo ya zomi na libwa, kino tuku mibale na mwambe. Tomoni ete okati ya Baisraeli ya kala, kozala ekomba, ezalaki likambo ya mpasi makasi. Eloko ya motuya ya basi ekomba, ezalaki se losambo. Mobali wa ye Elkana akei elongo na libotali ya ye mobimba kobonzela Yawe libonza liye bakobonzaka mobu na mobu. Akei kokokisa elako ya ye. Kasi Ana akei te. Alobi na mobali wa ye, nakokende bobele soko mwana atiki mabele. Mobali wa ye alobi na ye, sala lokola olingi pe zila te mokolo mwana akotika mabele. Yawe asala lokola alobaki. Mokolo mwana atiki mabele, Ana akei na ye, akamati ngombe mobali ya mbula isato, ngoto ya fufu na mbeki ya vino. Akei kotika Samuel ondako ya Yawe osilo. Samueli azalaki na ino elenge. Babomi ngombe pe bakei na mwana wa ye epai ya Eli. Tala maye tomonoki na mokapo ya yambo na molongo ya zomi na libwa kino tuku mibale na mwambe. Na mokapo ya mibale tokomona ete ezali mokapo moye epai batalisi biso te Ana atondi Yawe matondo na losambo oyo babengi nzembo ya Ana obondeko bwa kala. Na molongo ya yambo kino zomi batalisi biso ete Ana asambeli boye. Motema mwangai motondi na esengo po ya Yawe. Nakoki kotombola moto po ya Nzambe. Mosantu lokola Yawe azali te. Zambi, bobele yo ozali mosantu. Moko te azali na bokasi lokola Nzambe wa biso. Mwasi abotaki liboso te akomi kobota bana mingi anoni. Yawe azali mokonzi wa liwa pe wa bomoi.
ye moko akotinda bato mboka ya bawa to akobimisa bango. Yawe akokomisa mosusu mobola, mosusu moto wa nkita. Ye moko akokitisa bato pe akotombola bango. Akobatela bato bakokumisaka ye onzela ya bango, kasi bato babe bakobunga okati ya molili Nzambi, moto akobika na bokasi bwa ye moko te. Na molongo ya 11 kino 25, batalisi biso lolenge Elkana azongi orama ondako ya ye, kasi mwana atikali po ete asalela Yawe omiso manganga Nzambe. Samuele moke akoli. Bana ba Eli bazalaki bana mabe penza. Bazalaki komemia Yawe te. Awa bazalaki banganga Nzambe, bazalaki kosala bato boye. Soko moto ayei na libonza, mosali wa nganga Nzambe ayei otango balingi kolamba nyama, na kania ya mino misato oloboko. Apiki kania o sani to lisusu to nzungu to mbeki, pe misuni miso akangi bongo na kania ya ye, nganga Nzambe akamati miango. Eli akomi mobange pe azalaki koyoka epai ya bato mabe maso bana baye bazalaki kosala bato ba Israel. Pe ndenge nini bazalaki kotambola na basi bakosalaka mosala omonoko mwa ema ya likita. Eli atuni bango, pona nini bozali kosala bongo? Nazali koyoka yango na bato banso. Te, bana bangai, maye nazali koyoka mazali malamu soki moke te. Tala na bokuse maye, touti kolanda mokolo mwa lelo, na mokapo ya yambo, molongo ya 12, kino mokapo ya mibale, molongo ya 12, na buku ya Samueli wa yambo. Tika ete Nzambe ayeba na kopambola, baebanso bazwaki libaku ya kolanda biso mokolo na lelo, boboto na nkolo, kimia na Nzambe, pe esengo eye mokili koki kopesa te, eumela omabota mabino, popambolama na kombo na Yesu Kristo. Bouti kolanda mabongisi na nzela ya Biblia. Moko ya malakisi ya Dr. Vernon McGee, ya esika ya mosala tope ministere Through the Bible. Ebimiseli ya Transworld Radio. Pona koluka koyeba komela biso na esika oyo. Uvira, RDC, quartier Rombe, Zela Tope Avenue Mwenga, numéro 10 na misa Tope 13, okoki pe kozwa biso na nzela ya singa tope telefone, plus tukumi bale na mine, tukumi sato na libwa, tuku libwa na bisato, 10 na motoba, tuku mitano na moko, tuku sambo na misato. Komela biso pe na radio Sango Malamu, Kinshasa, RDC.